na kombo ya tata mwana pe tata molimo mon centre ya liboso nzambe na biso tozongisi merci ya mingi na ntina ete bolingo na yo esali ete okita lisusu koya kovanda elongo na biso bayindo nzambe na biso tika ete okumisama kumisama na yo ya mibale papa tozali kaka bobele bato twayimutu na musumu twautukula musumu ovila wa wonsono isumu nzambe na biso yokela biso mawa okubande kolimisa kaka biso pamati tozali kaka se bana biso bayindo tomimonaki ete lokola tozalaki biloko bibwakama oyo ezalaki ete bayebanaki lisusu na nzambe te nzoka nde yo nzambe ozalaki na likambo na yo na motema na ntango ozwi likanisa kokela mokili libota liyindo mpe okelaki yango ntango okaboli mokili libota liyindo mpe osangisaki yango otie yango na mokili mwa yo mwa Afilika mpe ozalisi libota yango libota na yo ya elaka tata molimo mon centre likambo likwei na Congo to likambo likwei na Afilika kasi likambo ya pasi pe ya mawa mpona biso libota ya bayindo kati na biso basusu bazali kotuka basusu bazali kofinga basusu bazali kotiola tata molimo mon centre yo ozali makoki monso ya kobongisa to ya kobongola ndenge osalelaki yango epai ya papa kumpenda ntango ozali koteta bandika tozali kaka bobele bato nzoka nde lelo soki tozwi valeur ezali na nzela ya moto mosusu te soki yo tata molimo mon centre te papa somoki mbangu soki tozongisi miso kobanda na 1921 na bambulu oyo wana nani moto amonanaki moto ya makasi to elombe oyo akokiki koloba na mondele ndenge mondele azali kopela na ntango wana moto moko te amonanaki bobele yo moto amonanaki mpona kobundela loposo oyo libota liyindo tata molimo mon centre maso ezali na yo nzambe na biso salisa biso bana ya Afrique tata mpe mama mokolo mpe mwana moke toyeba ete yo nzambe osila koya epai na biso bayindo soki totali makambo etali mayele ya baklase oyo tokoti mokili ezali kotepatepa bato na mayele babeti tolo ete biso bato na mayele yango ezali kopesa kaka kimia pe te emonani ete tozangi eloko ndenge ozali kolobela yango na ntango ozalaki na kombo ya papa dangenda ete motu muda ata ayekoli ndenge nini suka se suka bozoba kaka ezali komonana effectivement ezali komonana mpe bongo tata molimo mon centre tozali kaka kolela epai na yo osalisa biso bayindo toyeba yo pasi oyo ezingi biso lokola bilamba ndenge tokolataka yango na nzoto ekoka kolongwa likambo ezala ya mokuse po te kokozwa oyo osila kobongisela biso mokili mobimba etelengani to esuki bazali kotalela bobele Yelusalemi alobi nini nzambe molimo mon centre tozali kaka bobele liloba na yo ekoka kopesa kimia kobana na biso libota liyindo mpe mokili mobimba tokoka kozwa bolamu pamba te topotani mpona koloka bolamu yango tozwi na biso yango te yo nde moto eza na bolamu wana okokisela biso yango ndenge yo osili kobongisa yango ndenge bobongisaki yango kuna na likolo na kombo tata mwana mpe tata molimo mon centre amen
nzambe tolokola ntango befwelo mukutu wana makubikiki faki Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajeno oye! Bajeno oye! Bajeno oye! Eului! Embazi! Dulombo biakului! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kui! Tai voka tai kui! Na kombo tata mwana pe tata molimo centre. Lelo ezali mardi. Eza mokolo na biso ba jeune. Oyo tokoyokaka makambo ya 5 mois epai ya papa Mbenza. Ya soro biso ba jeune tozala devoir monene mpona misala kati na Lingomba. Po mpe tomipesa na mabondeli. Teke bapapa balobaka yango bolingo mibeko mpe misala tokomi na ntango ya suka mpona Lingomba ya tata molimo centre ezali ntango na biso totonga yango ekeke ya mine 4e génération de ya suka me tomipesi na misala oyokani ezala makasi mpona kosalela tata nzambe mpona kobikisa milimo na biso. Batata bateyi biso mingi mpe balakisi biso makambo ebele oyo ezali ke ekobikisa biso ekopesa mpe kimia na mokili mobimba. Soki tonéglige soki tobebisi ekozala na biso mpasi mpona korekipere lisusu. Soki tomipesi retard ekozala te. Bapapa balobaki ete na likambo ya tata nzambe toza na retard te. Kambo ya nkolo Yesu toza na retard te. Kambo ya tata molimo centre toza na retard te. Retard nini toza nango ya botongi ya Yerusalemi. Bongo be bongo te. Lelo soki balobi ke ndenge balobaka na Kikongo nkama obukili. Soki okangi mai baoyo bapepaka mai etelemi me kuna epai eutaka ebanda kotinda kaka mai me ndenge okanga yango soki mai eziki kaka
te pasuki yango mokale yango wana biso tolingi bongo te tolonga na likambo tokolonga mpe tokolonga te bokoma mono kadi kiasi. Alors batata bamama bajene soki tolandi maloba ba papa tokolonga mpe tokolonga te balobi tozala kaka kimia ata basingi ata balobi yo tala kaka liboso na nzambe na yo po oyo eza koya liboso biso toyebi yango te ye moko kaka nde ayebi toyebi te mokolo nini ya kokata mokano na ye balobaki na biso kaka tosambelaka kaka ntango nyonso kolo yenga tomekaki koloba likambo c'est vrai nalobaki tosala recherche ezalaki na 86 te na 90 maloba ya papa bato bafuye bamoni ke c'est vrai papa azalaki na liloba alobaki mais na 90 alobaka makambo wana ezaka mokolo yenga bajene oye bosali recherche bomoni makambo yango mpe bomoni yango te bomoni yango bon nyonso bamoni te kasi oyo amoni nango amoni yango partout aya soki mpe eza na kasete soki eza ya kokomama tolanda toyoka biso nyonso me minga moko motema eza likolo kambo yango nayebi yango tosiki makambo nini kasi nini ko nga nayebi yango nayebi yango ndenge nini bato mibale na barecherche na bango bamoni yango na mikanda toyebi te soki banani yango bakomaki yango mikanda yango alors moko akotanga toyeba makambo nini papa alobaka na ntango wana le 23 décembre na komba na mwana pe molimo centre mais si tata molimo centre ne mo pesi biso maloba. Nous allons lire oye comme bien en français mais papa carte a reçu la traduction na lingala. Extrait de message de son éminence papa Dangenda Kontima Joseph. Matete, dimanche le 23 décembre 1990 ou 90. La date d'aujourd'hui 23 décembre 1990 est devenue une date importante pour nous. Pour quelle raison? La période que nous vivons actuellement est sans précédent. Je vous ai beaucoup dérangé en vous demandant d'aller chaque fois à la soirée spirituelle. Mon souci est que vous soyez sauvés et que vous aidiez les autres à être sauvés. Je répète, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le 23 décembre 1990 ou 90, retenez bien cette date, car il se fera quelque chose à la même date. Dimanche, le 23 décembre 1990. Merci na combattant centre. Na mokolona papa message na ezalaki na lingala. Yango wana na extrait oyo ezalaki traduit na français na papa révérend Elébé. Inde asali traduction ya extrait ya message oyo totangi lelo ya papa Dangenda. Ezalaki na Matete le 23 décembre 1990. Alobi boye. Mokolo ya lelo ya le 23 décembre 1990 et komi mokolo monene pona biso. Nantina nini? Eleko oyo biso tozali na yango
ekokani te na oyo na bileka natumisi bino mingi mpona na kosengaka bino kokendaka soirée spirituelle ntango nyonso. Mposa na ngai ezali ete bino bobikisama mpe bosunga mpe baninga mosusu na kobika. Nazongeli yango na kombo ya Tata Mwana mpe na Molimo Santo. Le 23 décembre 1990 bo simba yango makasi date oyo po ete likambo moko ekosalama kaka na date oyo na kombo ya Tata Mwana mpe na Molimo Santo. Na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Merci papa. Na bolanda kama loba ya tata mokonzi ya bule na mokolo ya yenga ndenge ya rekomandaki biso ba jeune to luka nde to mekaki ko luka nde baye oyo bazwami na mikanda oyo l'ekimbangisme. L'ekimbangisme eza livre ekomami epai ya papa Alphonse Banzuzi. Nde kuna lokola nayebaka ke na kati ya livre yango ba message ya papa pe ezalaka. Eza livre moko ya 520 pages. E na kati nakendaki lelo juste na tongo ntango mbula ezobeta nake kofuye pe na moni message yango na intégralité nango nyonso. Ezalaka mokolo ya yenga e bayambaka bana. Bayambaka bana nde papa azwaki pe maloba. Na sima ya boleisi to ya boleisi bakolie nzoto son éminence papa di angenda asalaka libondeli liye. Na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Nkolo na biso Yesu Kristo touti kolia nzoto mpe komela makila na yo. Mpe tokomi na suka ya eteni ya milulu ya mokolo mwa lelo. Kasi tokomi na ino na suka ya mokolo mwa biso te pamba te toko mipesa kaka mingi na mosala mwa yo. Tozali na esengo pamba te bana bayo balei nzoto mpe bameli makila mayo nkolo. Zala na bango mpo ete mbula ekobanda okoka kokamba bango mpe bakoka kokutana na Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Santo. Okoka kobatela biso na mabe manso makokwela na mokili. Papa Simon Kimbangu olobi na biso ete Nzambe akobongisa. Donc Dieu pourvoira. Lilobali elendiseli oyo. Lilobalia elendiseli oyo tozali kobatela yango na elikia. Zala na biso mpo ete tokoka kopesa yo mokongo te mpe kotia yo na to kotia Satana na esika na yo te. Nde papa sikoyo ntango asisi kolendisa bana ndenge bayambamaka nde azwi sikoyo maloba na sima. Na sima alendisaki bandimi na bolobi boye. Date ya lelo ezali date moko ya motuya pona biso banso. Pona tina nini na lobi yango? Na lobi yango pamba te na yebi ete na date oyo ekosalama likambo moko ya motuya. Bosengi bolimbisi oyo tozali kolengela esalami na ino te na kati na mokili. Esengami na biso komilengela malamu pona likambo monene oyo po ete tozwa yango litomba. Nazali kosenga na bino kotika te kokende tango nyonso na pokwa esante. Posa na ngai ezali ete bomi bikisa mpe bobikisa lisusu baninga nazongeli.
na kombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo mu centre bosimba mokolo moye le 23 décembre 1990 nzambi na date eye likambo ekosalama. Donc alobaki yango na français alobi je répète au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. De retenir ce jour du 23 décembre 1990, car à cette date, quelque chose se réalisera. Nde na sima ya ko monana na papa, to solo la gipe na papa moko papa JP. Papa Zito asalaka na dépôt ya musée, ye azalaka témoin parce que dimanche tolandaki papa alobelaki likambo ya bambuta oyo papa atelemisaka. Papa JP papa azalaka jour ango nde apesaki biso bakombo ya bambuta oyo papa atelemisaka ete tokabola bango te. Ezalaka papa Mawete azalaka à l'époque représentant ya ville ya Kinshasa. Et secrétaire ezalaka papa Nanga. Nde na sima papa yaka kotelemisa lisusu papa yalala atambusi ye e na suka lobi bango misatu ndenge bozomona bango wana bokabola bango te na mukuse papa yango wana ezami na page 430 pona bai oyo baza na livre oyo ya l'équibangisme oyo ekoma papa Alphonse Banzuzi page 430. Merci papa. Merci, c'est bien. Tout le monde, ceux qui va papa baza koloba, ba mososo ba yoki ba sembika na moto. Mais ba mososo tozaki kokoma. Ezaki bongo hein? Ezalo kola Mathieu akomaki. Jean akomaki. Pierre akomaki. Ndenge totange mikando oyo. Mutu na mutu azalaki kosala ya ye devoir ya kokoma. Sinote makambu eza komema kaka sans moko. Surtout na date wana ya le 23 décembre 90. Jiko tolanda ye moko papa. Soki alobaki nini? Kela biso cassette wana. Et ce qui est bongo be bongo te toyoka ye moko papa. Pourtant otoloba ke omukula yenga baninga nini yango de soso. Bolamu nde tuza koluka. Bolamu yenga be yate. Ese weza na biza la te. Kasi 23 décembre 1990. Et puis ça m'a rappelé tango ndeto kwa kujua nzutu pe makila mayo. Mokolo mabisu mubadi kusila. Ni sala na muna kuma fe ye mwana vela kene mama mingi ko kansi. Onkumi kata mana pere mu centre. 23 décembre 1990. Et puis ça m'a rappelé tango ndeto kwa kujua nzutu pe makila mayo. Mokolo mabisu mubadi kusila. Ni sala na bisu misiri na nute. Kasto zene itengo. Pamba te tumuni bana na yo. Bazi yo nzami na bisu. Lata banguna mabenga kwa te bokumi na bisu na mumu wasika. Tokuta na yo nzambi tata. Kolo yu jurumu satu. Oyo bokubaki na bisu na makambo mayafu yera bisu na kati na mutuli. Dinu bana yo papa simoki mangwe te Dieu prévoira. Beledi kama yo anarubaki ni kanga mna bisu na kati ya mutima. Kila tola tabisu mpate tokwesa yo na mabeleke de to remplacer yo na munini na yo lisipe la tabisu longo la bisu maladi ya nzitu pe ya mulimu pate to kusabiri mikana na yo nzambe tata kwa hiyo zero tatu la tabisu pate to kusabiri mibeko ndengo pekile wango na tata moi soko to so si beko ito sarili bulingo to sarili sala banda kangwa na leo sepeli Timbangi soye
batata ba mama na kanisi avant d'être entamé tin sarabi sunje ta kosala kana boni watata na mwana pia elimu santu na kanisi papa Mawete comme représentant de la ville de Kinshasa, Azarakana secrétaire, Kasi Azarakana inspecteur. Yangwana Bandana Tango na Kenaki na Naputute na Rubaki Papa Yalala Akumi inspecteur. Imagine Soye. Papa Yalala Akumi second ya Papa Mawete na secrétaire na bango Papa Nanga binuma ko bosibo yibiye donc bango misatu bakosala na kumuna tata na mwana pe elimu santu so kani Okumi tata mwana pe elimu santu na kanisi soka nangani na kambo na dubiete Papa Yalala Akumi inspecteur de la ville de Kinshasa. Na kanisi sikawana nyenye. Na kanisi sikawana bosibo. Azali inspecteur ya Mutute. Azali inspecteur ya ville de Kinshasa. Na lingumba mususute kasi na lingumba ya Sainte Trinité. Tata Nzambe Nkoli Yezu elimu santu. Papa Mawete, Papa Yalala, Papa Nanga. Yangwana lubilete na nkumu na tata na mwana pe elimu santu. Na lingite bosi ya songi na kati na bangu misa. Soko na kutane na yo okei. Nyenye! Na levi disu na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu na elimu santu toti Papa Yalala inspecteur de la ville de Kinshasa na lingi na ngai ko kate bato kutia songi Mawete alingi tata Yalala te Mawete boy na boy wana na boy na lingi pe ko kate Yalala alibie Mawete azali boy wana na boy kukabala bangote na lubi disu na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu ya elimu santu bango misatu basi dikamumoko munene na lubi disu na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu ya elimu santu le 23 décembre 1990 boka batatu botia ho historique pamba teri kamekuya le 23 décembre na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu ya elimu santu ngai na lingite boka bola bango to zali lisusu batu na boka bona te bolo bate tata Yalala ya zala kama uumbo abandi kiumbo mukolo wana butamaka mebanda mukolo oyo abutamaka na linguma tata simo kimbango babengi kimbangi se babengi nani donc ngai papa fuma longo na zana nga mutingo mbeke na zana pe mungala te na zana pe mutu muindu te donc bisinyo se tuzale banani ndenge tuzale batembangi se attention na kokabona tozala bana tata moko mama moko tozala nzutu moko etunye na biloko misu matoi mutu su minu na mulimi na munoko na makulu na maboko biloko nyonso tuwana ezali na kati na nzutu ezali na kati ya nini donc boka wala batu misatu wana te soko boka boli ba mosoro na kusepela te donc kokabala batu misatu oyo te na boyi na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu ya elimu santu Papa Mawete Papa Yalala Papa Nanga bango misatu bakonstitue nzutu moko nzutu ya Papa Simo Kimbangu nzutu ya Nkoli Yezu na nzutu ya Tata Nzambe tokani na silisi boye tobodo okumi ya Tata mwana pia elimu santu la ville de Kinshasa to compléter vidéo zalake kumonana
me pamba te nazalaki mosika ndenge nazwi na jungili napesi bango misato na maboko na yo papa simoki mbangu obuti biso misato mpo ate tokoka kotonga lingumba oyo elimu santo la sainte trinité parce que soka na likapo toti bango na maboko moko na bino yo ya bino na maboko na biso te pamba te biso tali bato lokola bango me toti bango na maboko na bino yo nzambe tata koli elimu santo po ate okolesa bolingo na kati na bango misato bazala bana na mibeko e bazala bana na misala zala na bango zala pe na mboka na biso ya kisasa e na bamboka nyonso ya Zaire kaka te kasi mokili mobimba po ate bokesa bozala te bandimi ya kisasa bandimi ya Centrafrique bandimi ya Zambie bandimi ya Congo bandimi ya Pontu biso banso tolingi nde tozala esika moko po ate tosala yo nzambe tata nkolo yezeli mosantu amen. Tolani be tolani te. Toyoki be toyoki te. Yango ya lobi bien. Totinda kibino soirée. Suki ezalaka kaka suki esila nango. Ezali kaka be ezali te. Mabondeli ya bangonga. Tosambelaka. Pe libondeli ya tongo. Bapeko. Poli kamu moko eza kozala biso na liboso alobi bongo bie lobi te na sanza nini alobaki na décembre ba décembre eza ebele toyebi te soki esalama nanu te balobi nga na décembre le 23 alors bika biyoko alors yango wana bapesa biso devoir ya kosambela biso bajeune misala ezala na biso mabondeli eza na biso makambo nyonso ndenge baza kotinda biso mpe tolo na tobokola mokolo yango papa nzuzi ya SPC te azalaki toyebi te soki ayokaki yango ye ayokaki te azali yango mpe azali te papa nzuzi tala ye na ndako ntango mosu aza garde mpo bato nyonso fo tolobela yango temo ya nzambe nani temo ya moto nani eske likambo papa alobaki mokolo yenga ya ye moko ayokaka ezali bongo te me totangi yango na mikanda ye moko mpe alobi yango le 23 décembre esuki eleka soki ezali nano nini ekoyela biso ye moko kaka nzambe moto ayebi nzambe ayaka lokola moyibi akolaka te me aloki kaka likambo me alaki na ye te donc tozala mayele na biso tondimi likambo na ye kosalela yango tobebisa te tokamba papa mbenza koloba na ye pamba te oyo ezomona na nkamba mosusu ezali kobebisa malamu tosala malamu po tobika kasi mabe ezala na nkamba te tomoni likambo fo tolobela ngo po bible alobi bongo papa umba bongo be bongo te ya koexplike biso na likambo makambo nyonso oyo eza na bible oyo tokoyokaka po nzambe surtout tata molimo santo alingaka sali te alingaka mpe mabe te papa nzuzo koloba na yo me toyokana na papa umba parce que nzambe alingaka mabe te likambo ezali fo tolobela yango loba na yo papa na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo na lotumu ya papa mpo na koloba ete tata nzambe alingaka mabe te epui tata nzambe asalaka likambo moko te soki ayebisi liboso te tokanisi soki totali na bana Israel ntango babimi na mokili Egypte
bakoti na mokili elaka sanduku ya Yawe pe ekotaki ekumilaki na mbuka moko totangaka na Silo kuna ezalaki lokola siège ya makambo ya Tata Nzambe tango Yerusalemi nano emonani te. Tata Nzambe apeselaki nano nzela na Yerusalemi te, ezalaki na Silo. Kuna na Silo nganga Nzambe monene azalaki kuna, kombo na ye Eli. Eli pe azalaki na bana na ye mibale bazalaki pe banganga Nzambe. Mais lokola Tata Nzambe ndenge papa alobi ke Nzambe azali petwa alingaka salite te, Eli tango akomaki mobange bana na ye nde bango bazalaki kopesa ye maboko. Mais misala ya bana na ye ezalaki ya malamu te, bazalaki kobebisa makabo ya Tata Nzambe oyo bato bazali komema mpona kotumbe kokobonzela Tata Nzambe. Ya mibale baza kosala masumu, bamama oyo baza kuuta mosika na kati na liboso ya hema ya koyangana bazali kosala makambo ya mabe. Alors bato nyonso wana ndenge tomonaka na nkamba awa feti ya nkamba mokili mobimba bamataka na nkamba, soki likambo esalemi ezala malamu eleza mabe ekei. Alors mabe oyo bango bazalaki kosala bato tango baza koya baza kozonga makambo ezali komonana, bato bazali koyima baza kobeta mabaku. Me nganga Nzambe Eli oli apesa directement bana netoli apesaki te. Nzambe asiliki atindaki mutu ya Nzambe kokende koyebisa Eli naponaki yo ozala nganga Nzambe mpona kotambusa mabota bana na yo bazali kosala mbeba, me ozali kopamela bango te, ozali kokumisa bana na yo ngai Nzambe otinga isima. Me nayebisi yo boye, Nzambe alobi boye likambo moko ekosalema ekoyoka na moto nyonso koyoka likambo na fwa kamwa. Pamba te opesi bana na yo valere, me Nzambe okitisi ye. Ayebisi ye boye, Nzambe lokola siliki masumu ya bana na yo to na ndako na yo ata na mabonza mwaye lisumu wana esila eza te. Alobi boye tango bana Israele bakozwa bomengo ndako na yo kozala pauvre, epui kati na ndako na yo mobangi akozala te, bato nyonso bakokufa kaka na bulenge. Epui bana na yo mibale banganga Nzambe oyo Ofini na Pinehas bakokufa mokolo moko. Nzambe soki alobi likambo na ekoyeka na mabele te. Nzambe aloki nzela ezalaki nini? Bafilistia babandi kobundisa bana Israel. Bitumba ezalaki makasi mingi, bayaki komona ete po ete tozwa victoire malamu sanduku ya Yawe ekita kati na bitumba. Mena banani bazalaki kobatela yango Ofini na Pinehas banganga Nzambe, bino mwaye bozanga na bitumba ezate, bino nde bozana pouvoir pona kobatela sanduku ya Yawe. Ekotaki na bitumba, tango sanduku ekote na bitumba bayini baleli balobi te ai Nzambe oyo asalaka makambo ekokamwa lokola kote na kati ya bitumba biso tobebi. Alo soki tosakane tosale erreur tokozala baumbu ya bana Israel. Abenzoka nde Tata Nzambe aza koluka nzela po ete abuma bana mibale ya Eli, Ofini na Pinehas. Ale tango bitumba ekoti makasi, ale bayini babotuli sanduku ya Yawe, bamemi yango na mokili ya Bafilistia, babumi Ofini na Pinehas. Mena moto moko amemi sango na mbuka akuti Eli azalaki nganga Nzambe, donc anuni afande na kiti pona kolandelaka mouvement kamunini ezali koleka na bitumba. Ale ayoka sango bayebisete mbote Eli mbote ndenge ozali boye sanduku ya Yawe bayini babotoli. Et puis bana na yo mibale babumi bango Ofini na Pinehas. Eli azalaki na kiti tango akiti asali boye sima akuwe kingo ebukani akufi. Sango ekei na basi ya bana wana oyo bakufaki, mwasi ya Pinehas azalaki na zeme penepene ya kobota. Mena tango ayokete sanduku ya Yawe bayini babotoli, mobali na yo na semeke na yo bakufi, epui bokilo na yo kaka sikasika oyo akufi. Abie azalaki na zeme penepene ya kobota, mikolo ekokaki te, tango agunzamaki alengi akufa, baza koyebisa ete kokende kokufa te, deja obote mwana mobali. Tango connaissance zongi atali mwana apesi mwana wana kombo Ikabodi. Lukumu esili kati na Israel, parce que bazalaki na niveau moko ya makasi pona kozwa lukumu.
mais tango sanduku ekei batikale maboko pamba. Donc makambo wana nde yango esalamaka kuna na silo. Donc vraiment likambo wana eningisaki mokili sanduku yao kendaki 7 mwana mokili ba Filistia kino nzambe alukaki nzela lokula ezali sanduku ya mosantu bayini tango ekei kuna malade kendaki kuna kumaki kuna ya ndenge mosusu bamoni tozongisa sanduku ya yawe esika na yango nde bakamataki mabonza ya or batiaki na sanduku mpona kozongisa esika yango ezalaki tango ezalaki kuna bamoni ete mwa ezunga na silo ezate pase silo ekufaki ebebaka nde ezalaki na ndako ya tata moko kombo na ye Abinadab mwana na ye Eleazari ye nde azalaki kobatela sanduku ya yao. Après 20 ans David atungi Yerusalemu. David amonaki ete malamu te sanduku ya yawe ezala esika mosusu ngai esika mosusu mboka nzambe esika mosusu nde basalaki programme po ete bakende kozwa sanduku ya yao. Tango bakei mpona kozwa sanduku ya yao babimisi yango na ndako ya Abinadaba. Tango baza kokende na nzela bangombe baningisi sanduku po batiaki yango na charrette. Alo tango sanduku eninganaki tata moko amoni ete malamu na protéger sanduku ekuya te ale nzambe abumi Uza pona nini ezalaki mosala na yete pe azalaki akubongama te nzambe abumi ye. Tango bamoni ete moto akufi kaka mbala kaka David abangaki mingi babumbaki sanduku na nzela bakei na Yerusalemu bake kobongama basali sacrifice pe babeko après nde bayi kozwa sanduku ya yao nde ekoti na Yerusalemu. Donc nzembo oyo Psaume 15 totangaka esalamaka pona liwa ya Uza bamona kete nzambe aza makanda ya ndenge boye nani akofanda na ndako na yo nani akowumila na hema na yo babandi kolobete oyo atambolaka sembo oyo asalaka boye na boye. Donc ekobanga wana ezalaki pona liwa ya Uza. Donc nzambe soki asiliki azungaka nsima te nde mwa moke papa ndenge apesi biso nzela na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Merci papa pasteur tolandi mpe toyoki mpona kopesa mayele pamba te mboka oyo tovandi biso moko mpe tolobaka ke nzambe azali awa tolobaka mpe tolobaka te bongo tokobatela yango nasali te na kimia na mibeko na mibeko parce que mingi mpe tozali awa toyebi te mpo bazotindela biso mipepe ya ndenge na ndenge ezokota na Yerusalemu. Mingi deja si tozwami na mipepe wana elembo soki elongwe okona kozwila mosusu wapi place ezali kalikile nano yo moko elembo ezali mpe esi elongwe ezali biso nyonso tozali ezali volume ekite matia balobi ezali oyo yoko tozoderange na yo pamba te ezali boye soki tobongisi me soki tobebisi nzambe azongisaka bato na bowumbu tala bowumbu oyo ya kalakala oyo ezali ke nzambe sikoyo amoni ke bato basufre mingi 4400 ans ya bowumbu ya moto mwindo elelo oyo koleleki tolobaki depuis bandeko na biso parfois bakendaki bowumbu na États-Unis 400 ans ezokoka na 2019 bongo be bongo te 400 ans tozotala nzambe soki akoloba nini mpo bana Israel basalaki 400 ans bakomaki jusqu'à 430 ans mpona nini kobongisa Moïse totalaka epa tozokende mabondeli ya mfuma longo alobi te bowumbu ezala lisusu te libanga esali nini ekoki kozala na likolo ya libanga mosusu te fo esala nini elongwa
kolo iso alobakia yango batini biso mabondeli makasi mutu na mutu azana na esika na ye ya kimia yango biso tozobondela butu moi nzambe akanisela biso pasi eleki mingi mpona bongo temo ya mutu nzambe temo ya nzambe mutu toyoka papa nzuzi na le 23 décembre soki azalaka te nini oyo ye ayokaki oyo mpenza azalaki na nsima ya papa omonani posani pa boye bazomona yo te papa nzozobanga bakini ekoteli yo eloba sikoyo bayoka yo nakomba tata mwana pe molimo santo mpona likambo etali likambo ya le 23 na 90 papa alobaka yango aye koloba mosusu dimanche oyo elandaki susu mpona likambo etalaki oyo papa donc alataki donc chaussette dans le chantier couleur abengi papa bobe abi talanga na makolo esili papa bobe abi papa dona moni eloko moko te abengi mama monga dona moni donc eloko moko te Christelle mwana wana ya moke nde aye koyebisa papa kasi bachaussette donc eza nous changer couleur mwana moke kutu alobi sima papa abandi kopesa bani bachiffre apesaki bani bachiffre ti aye koma na nino chiffre 23 abi chiffre oyo 23 oyo bosimbango malamu na ntango ekoya ekosala donc likambo moko ya monene napesi ane te kasi ekosala likambo moko donc ya monene alors ntango wana papa alobaki makambo wana yango wana papa likambo nazalaki nango donc yango wana donc likambo kangaki osimbaki le 23 ekosala likambo monene oyo apre ezali yango apesa yango nano. Merci papa, na le bon année papa. Et là qui na dimanche le 19 janvier 1992. Merci papa passer au Kenovana. Le 19 janvier 1992. Alors Biboé, faites attention, ne marchez pas comme le mouton. Priez comme il faut pour la conférence nationale souveraine. C'est difficile. 3, 5, 15. 3, 5, 8. 15, 23, 2, 3, 5. J'en ai demandé l'explication, mais on ne l'a pas encore donné. Celui qui me l'a montré, il ne m'a pas montré ce que ces chiffres-là signifient. Prions comme il faut pour que la conférence nationale souveraine se passe bien, car il y a dans cette salle des esprits de diverses natures et des décisions qui y sont prises relèvent de l'arbitrage avec comme conséquence la mésentente parmi nous. Oiza maloba na chiffre papa a pesaka. Na lingala tokoki ko bongola lobi boye. Bokeba botambola lokola bantabate. Bobondela makasi po ete conférence pour la conférence nationale souveraine. Ezali pasi. 3, 5, 15. 3, 5, 8, 15, 23. 2, 3, 5. Natuni ndimbola. Kasi bapesinga yango te. Motu oyo alakisinga yango, alakisinga ndimbola ya ba chiffre oyo te. Tobondela
ndenge sengeli po ete conférence nationale souveraine eleka na ndenge sengeli po ete na kati ya ndako wana bamilimu mabe etondi mingi, bamilimu ezali ko bazwi bamikano ya ndenge na ndenge oyo ezali kouta na baposa na bango, kasi eloko ezali komona na kati kozanga boyokani katikati na bango. Amenez-nous makambo ezoleka kuna lobi ezali komema biso mpo ete tobomana na baposa na biso, tosala tokeba makasi po ete makambo ya mabe mpenza mpasi ya makasi ekota na mokili te po ete baseka biso. Wana maloba na ye papa alobaki na mokolo. Merci. Kamona ba chiffre wana pesi makamoto tomone na miso eleki makasi kobomana elekaki makasi bato mpe makanisi wana eza kaka ti lelo ya kobomana me nzambe esi alobaki avant ke makambo eza koya kozala makasi. ezali mpe moment oyo alobaki ete Afrique ezokende kokweya. Oyokaki be oyokaki te, kasi asengaki nde mabondeli makasi ke tokobomana bomama bakoboma biso mingi pardon mpona bomisa likamo 3, 5, 15 toyebi te soki eza liboso besi eleki bino bomoni ndenge nini, bino boyebi te diri toyeba te makambo ezomona na miso. Oh bachabe eske tosambelaka tozwaka bavision mpe tozwaka te pepa toke moso kamba oyo eleki bi ezali nani nani eleki te yake olobaka si mukuna vundu kuna munchobo makutani mana munchobo zeiwe wako marata bwebatan wa marata ule sengo mona munchobo mwana nta muminga mwana muntu munabingana biso bangala toyoki yango elakisi nini toyoki te mwana ya motu na nini mwana ya nyama yango wana nalobi na Kikongo. Merci mingi papa ndeko pesi biso maloba ya solo kwani ezali basekre ya tata Nzambe 3, 5, 15 papa alobaki yango bien kasi abombamaki na ye mais aza kolobela likambo ya conférence nationale souveraine ye atalaki ndenge bato oza kotambola ndenge bazowela bokonzi parce ntango yango ezalaki ntango ya président Mobutu manda na ye esilaki mais desordre ezalaki na conférence nationale souveraine posa na bango ezalaki nini babongola makambo basala ndenge bango balingi mais Nzambe ye balongaka ye te oyo ebongisaki tata Nzambe yango wana nde esalemaki mpe na ndenge tozali kokende biso banso tozali komona ndenge nini mokili yango eza kotambola ndenge eza kotambola papa azosenga biso te tomipesa na mabondeli tomipesa na bolingo po kobomana ezali kobomana ndenge mpe posa ya bato ezali yango nde ezali eza koko Nzambe
akobosa na likambo te manso oyo mutu azali kobongisa ye asebimonelaki yango avant yango wana bashifre oyo papa apesaki ya solo apesaki ndimbola te mais soki olandeli yango oya komona makambo ebele eza na kati eloko kaka te kolobaki papa nano esalami te mais ndenge oza kolobela mutu na mutu azala mayele nzambe afandi kati na biso mpe tata nzambe azali kopesa biso kokebisa biso mpo totambola ndenge ya malamu papa azali koloba mais eza komonana kaka luka ndile mutu yango aza kosakana na ye nzola nde nzambe asalaka maseki na mutu te nzambe soki alobi yango wana nde ekotikala ata ewumeli ekosalama kaka ndenge wana yango wana papa tolobaki mwa moke yango wana. Merci beaucoup. Yango aza koloba na biso towelela liboso nini bokonzi ya likolo oyo etikali ye moko akopesa kasi na biso bato